des lianes, la blanche neige, les cadichous de Manchester, Colamba, Maeko la Kakakae. Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche, Yelona Mama Bio TV. Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche, Yelona Mama Bio TV. Ala kisilo lengia ko salila. Chakambongo ba mama balobi mwasi mwasi nde super hein? Balobi super wax original hein? Et la qualité chez Mama Bio mutu nyonso oza na posa ya super hein? Ya kala tope ya sika eza disponible chez Mama Bio TV ba mama balobi mwasi mwasi nde super hein? Bientôt là tozoko tana mois de mars balobi mwa ba mama mwa o ba mama balinga ko bua kama mingi na ba super hein? Balobi la qualité chez Mama Bio Kebalangwanzu, soko lingi original, hein? Benga Mama Bio, na numéro obomoni eza koleka na likolo wana, okozala de cité, bako pesa yo super nao ya kalite, et puis toza ko poste partout. Merci! Chakambongo ba mama. Famille, bienvenue na kati ya chaîne YouTube na biso chez Mama Bio TV na kati ya émission na biso la marmite d'or. Eza bongo ya bino ndeko nada kadi joli kadi chou chou de blanche autrement dit Mama Bio. Ba bonsoir la bino place bozali, ba bonjour la bino, ba mbote. Et ça dépend de quand la ROYO au colande la émission la biso. Donc voilà. Balobi, yabino Mama Bio, yeyo, kolamba baye kola kaka. Donc voilà, lelo Mama Bio azana, nabino na kata cuisine. Hein? Donc voilà. Non, ki posa ya kule legume nanga bataba solo. Donc voilà. Kaka bon mon mesano, Mama Bio, non. Na kole ya nga mon kote, na kolamba nga mon kote. Tout la mabisson sort et longo. Les gims nanga, ils ont acquis les gims ya fraîche. Boza la vidéo na katia YouTube, na tchela kabino, na somba les gims nanga na wenze.
na zwa yango na sala yango na tchaka yango na maya moto na tchana congélateur po air na mina lamba na bimisa mbala moko. Donc voilà bite kute kunanga yango yo et outi na kati ya congélateur et décongelé yango nazo lamba nazo tcha yango basolo basolo nanga yango yo ezokota tomate ya mbuma ah tomate ya bio hein na tomate za nanzi te boza pina guna ngomo oboye. Voilà toi na onion na biso awa toi na huile na biso ya sunny flower toi na ail na biso toza na ba pima na biso bozomona et puis toi na ndembi a mwa de safu na nga kote oye ko accompagner légumes na ngai onole la légumes na nga. Donc voilà toti kala branché connecté si mama bio tv total de mama bio olambe na biso légumes na et puis j'espère que bon moni nzombo ba mama bio nga nzombo mingi musuni kitoko ezanga mikua à côté yango na zotcha na kati ya ndunda na nga toti kala branché melulu tout la ndeni mama bio azo lambe la biso. Donc voilà merci de nous nonsor ce beau sepe na vidéo na nga bobo sanate bo like moi ba comment et ça la kaka wow. Et puis si c'est pour la première fois au kota na kati ya chaîne YouTube na biso ko bo sanate au s'abonner à côté au komo la cloche ya notification au presse wana pour avoir ma vidéo na biso au kota et comme la yo mbala moko balobi ko lamba melulu ba ekola kaka. Donc voilà merci à tous hein tolanda. Voilà melulu a la fourrure déjà réchaud nanga na tche nzungu nanga la moto na kozwa légumes nanga loko le outi na congélateur o la fourrure ngo mo mokie na tchamu na kati ya nzungu. Voilà ah, ce qu'on a zuma inanga ya moto, na zotcha, na kacha legim nanga. Donc, na pesi ya mouka ka moi 5 minutes. Et toka, après, na zo kiti sa legim nanga. Donc, voilà. Voilà mes loulous. Ah, la sisi koto ki sa legim nanga. Na kangi siko recho. Na sala yango siko yo. Na sala ba ingredients nanga ba solo nanga na bongisa ba biloko nanga nyonso oyo nazo lambila sima to continue. Merci. Voilà ah non ça ba solo nanga voilà ba ay na ngai yango yo na ningaka vraiment ay mingi hein parce que ils appellent bien pour la santé et très trapé ba malade mususu. Donc voilà
Alors, kata a inanga. Tout na kati. Bilo onyoso na kati ko kata. Donc voilà. Voilà, on a 6 kokata ba ingredients na nyoso. J'espère que bon moni ba ingredients nini on a salé. Si ko na zocha ndunda na nga na moto, to tika na branche, to banda. Voilà mes loulous, ala la ndunda na nga, na uti ko soupa mai, on a to kitela kiamo. Na che yango awa na libaya na nga, j'espère que vous mon là. Si ko na bandi ko kata ndunda na nga. Nga ndunda na nga na kata ka yango boye. Donc voilà. Na tokisi yango mibimba après na kati yango na mbeli na libaya na ngai. Donc voilà. C'est vraiment facile. Ana sisi ko kata ndunda na nga. Nazo chamo siko na kata nzungu. Voilà. Maboko la ngiza propre. Tango zo lamba, ozo soko la maboko na yo. Voilà mes loulous. Ah, siko ndunda na nga. Ekoti na nzungu. Donc voilà. Na juste ko ben garder na nyonso na ba solo on a kataki yango yo na chango na kati ya ndunda na ngai. Donc voilà. Yango ekoti na kati ya ndunda na nzungu na moto. Siko na kuzwa mai na nga. Na che na kati ya nzungu basolo na nga ebela na ba tomati na nga ba ingalina so na tina moto. Donc voilà, siko na zoya na mbisi na nga pona tia na kati ya nzungu. Merci. Voilà mes loulous, kande na lobaki na uti ko soigner mbisi na nga. Mbisi na nga yango oyo eza nzombo mufuni kitoko na sokolo yango très bien na eko bakisa yango. Na kati ya nzungu na nga, na kuzwa kwini na nga ya Sony Flowers koyo, kuna kucha. Wili pi iberite na che mezi na nga awa ya wila. Donc voilà. Sikoyo na kwema na kucha, mungwa na nga, pink salt, mungwa ya rose, ya onde na sali laka. Na che pi mungwa na nga, na kati, apre na kwa kuzwa courgerette nanga munanga ya courgerette na zipe kunanga mokie na tie na kati. Donc voilà mes loulous, balobi kolamba ba yeko na kaka soko yekolite a bakoyie kolela yo siko na kozo mfunu kunanga pona finika nzungu nanga. Voilà mes loulous kande na yemisa ki biso, nzungu na biso yango na moto eza kotoko se kotoko. Tofungu na nzungu na biso totala. Waaaaaa! Yami yami! Wana le gim na biso eza li kotoka bi teku teku mbunda. Voilà. Asko yo. Côté ici à mon outil, donc c'est que mon idée basse la bisson et l'ennemi. L'une de la bisson et l'ennemi. Voilà mes loulous, voilà mes loulous. Voilà mes loulous, pour la vidéo, je vous remercie de vous abonner à la chaîne Souka.
Voilà, aspect calito, ça s'affole à l'issue de la maille. Après, tout est dans la table. Alors, du coup, là, mais. Allez, pour la caca, c'est quoi, y est collé à. Bah, que y est collé là-yo. Autant, bah, que y est collé là-yo. Pour les rater, hein, maman. Donc, voilà, les dîmes à l'issue, nan zombo, la tomate à mouma, et béli. Et béli. Donc voilà, escalier tout à la table. Tout ça, la sco, ça fout la bouche. Suivez la maman. Voilà mes loulous. Ah, là, la quête, on n'a na bol n'a na mon walanga. Des safou n'a la zaïki n'a mouya mouyo. La tiamou la katia bol n'a. Si quoi, la rose mon walanga. La tiamou moua. Après, la zuma n'a ya moto. Na katia bol nanga na che na safu na kozwa safu nanga na finiki yango na finiki yango na kotika yango wana na tiki yango wana na pesi yango mwa quelques minutes ba 5 minutes après na koya kotala yango po na lia biloko nanga ya lelo. Merci. Voilà mes loulous, voilà mes loulouchous. Awa, biloko nanga ebeli. Légumes nanga, nazo liango na mipandi fumé. Donc voilà. Prête à manger. Légumes na basolo, na safu nanga pembeni. Ezo liama na kwanga. Bope sanga kaka bon appétit ya bien. Merci na maluna sur ma vie TV. Oba na video na ni bandeti na suka. Bomo na ndenge nini. Na sali legime nanga. Donc voilà. Mia mia. Balobi kola baba e kola kaka. Merci na bino sa obo ota langa. Bobo sanate. So ki posepe na video nanga. Bo like. Mwa ba question na bino na ma commentaire. E sa la kaka. Wow. Donc voilà. Merci. Bon appétit. Voilà mes loulouchous. Quand je suis venu à la maison, je suis venu à la maison. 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 Donc voilà. On est la kwanga. Bien ba solo, bien ba piment nanga. Une pente fumée. Mon petit nanga, bon appétit à bien. La blanche neige, les cabichous de Manchester, Colamba, Maé, Cola, Kaka, Kae. Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche, Lelona, Mama Bio, TV, Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche. Na mama yo tibi ala kisilo lenge akosalela ilubonyo soe atali silo lenge akolamela ilubonyo soe papa mananda ko basipeli ilia tesongine lengi mama mananda ko bavandeli mama yo tibi do sabone massive ma. Janika dit la rose sa mengae. Police aux
force ya mwamba wana eyokani kolamba maeko la kataka e mama yo mama yo soude blanche elona mama yo tv mama yo mama yo soude blanche elona mama yo tv mala kisilo lenge akosalela ilubunyo soe atali silo lenge akolamela ilubunyo soe papa pananda ko basepeli ilia ezongi nelengi mama mananda ko babandeli mama bio tv to sabone papa ma kibina ganda e ile iye komande tabaye
ya provision na nako shude blanche aena marmite d'or lelo shude blanche aena marmite d'or ala kisilo lenge akosalela ilubu nyonso e atali silo lenge akolambela ilubu nyonso e papa fana ndako basepeli ilia ezongi ndelengi. Voilà mes loulouchous. Merci Solia, n'allez bien vraiment. Ça fait une semaine, hein, n'allez à thé. Le temps on a lié, donc. N'allez pas la gounanga. N'allez la gounanga. Là c'est pas n'arrête pas la gai. Donc ils allaient qui les guide. Bitekuteku. Naba solo. Bon, dans la vidéo, on a bandeli. Bon, moi, la vidéo, on a tchaye na kati. Na tchaye ou pe nzombo. Nzombo mousouni mounene. Bon, moi, ande na lambiango. Na liango na kwanga. Et puis, na safu, na mi pandi fimi. Donc, voilà. So ki bo sepe na vidéo, na nga, bo bo sanate, bo like. Moi, ba comment, et sa la kaka wow. S'occuper Isa pour la première fois au côté de la chaîne ya YouTube Nabiso. Donc voilà, comment ça n'était pas abonné à côté au moins la cloche et notification. Au cliquer voilà pour avoir vidéo de Psychoya et comme il a eu Mbalamoko. Donc voilà, merci Nabiso de nous avoir nanga. Babi, merci Naba. Vous voyez, c'est Mabio TV. Bah, ami fidèle Mabio TV, Babi Otomoni, maman présidente, hein, princesse Bela Bela Rosie, ya Rodine Mundela, maman. Bah, merci beaucoup pour vos avis, pour le support. Merci beaucoup na Lady Gaga et to baby cake la douce baby mono aboua kabassin douceur et van rende pas na. Merci beaucoup baby, merci beaucoup na mon bali ya soin makasi baby ya sokola atela. Donc dollaren chimanga chimanga ya ba dollaren. Merci beaucoup na Junior Amisi Black Panther en direct de Sudaf. Merci beaucoup na Beni Kadi Love, hein, la capricieuse. Merci beaucoup na Jani Kadi Rose, manager na ya mwana muke, Rit Kadi, Charlene Kadi, Lydia Kadi. Donc voilà, ba gros bisous na nos babi, ba gros bisous na mwasi ya tai pe mwasi kitoko, Morissette Yuya. Donc voilà, ba joyeux anniversaire à toi ma copine, babi Ginette Malumalo. Bah, joyeux anniversaire à toi, qui est du bonheur, hein, des bonnes choses à toi. God bless you. Apesao, nyonso oyo, posa ya mote manayo, akokiselayo, bah, posa ya mite manayo. Donc voilà, bah, joyeux anniversaire à toi, babi. Babi, les 13 max. Bah, joyeux anniversaire à toi, les 13 max. Babi, le yosa mkounayo, sepe la, donc voilà. Merci beaucoup na famille na ngomba ya la justice, hein? Bah merci beaucoup. Nzambe a compté toujours na ko batela bino. Donc voilà. Merci merci Nabi, maman bi ayisi nou kaka. Bo banda vidéo ni bana le bandeti na suka. Ndeni alambeli biso legume na biso ba binyo so ba ekola kaka. Bo bosana te, hein. Mutu so na posa super, ba bi ka di super azana. Azo délivrer partout, hein. Donc voilà, voilà pour ça va super. Bon, bien on a bien, bon hésitez, bon comment on va super la bino. Donc voilà, voilà la tiki bino, bon tika la bien, bisous, bye bye. Vicky Foodman, aye, Vicky Foodman, aye, Vicky Foodman, aye, aye.
Aye, mama eh, balobi boli lali lali soutien na kati ya Birmingham, balobi service traiteur ya soin, balobi soin, banzungwa soin, biloko soin, balobi kotoyo, bongo ka biloko gu, Vicky Foodman, aye, balobi à l'occasion de vos anniversaires, balobi mariage, baptême, balobi Vicky Foodman, azao wana pona bino Birmingham bolela lela lisusu te baloba zaka pona Birmingham te de partout na kati ya Manchester na kati ya Lida partout soki boza na posa ya service traiteur bobenga Vicky Foodman azawa na pona bino balamba ka kitoko pe soin makasi balobi mama Vicky Foodman aye mama Vicky Foodman aye, maman Vicky Foodman. Aye, aye, service traiteur moko. Yo moni soin, zwa banzungu, zwa plasma, zwa maman nangan zombe, bolela lela lisusu te, botungisa ma lisusu te, balobi ma solo ya kafu kafu, service traiteur a kafu kafu, Vicky Foodman, balobi kuna. C'est la qualité. C'est la différence. Binomoko bozo mona.